Emission Tolobela Mboka Congo lapesi bino mbote esika nyonso ezwami bino. Mpe tika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Ezali mpasi mpe mawa na Republique democratique du Congo, pamba te ngai molobeli wa bino Ocean de la presse congolaise mpe Kabuya l'homme puissant oyo azali bongo cordon ya Ocean du Congo mpe Ocean du Congo mobimba, tozali kobeta mbela na bino bato oyo bolandaka biso. Vraiment, lobi moleki, mokolo mwa lomingo le 28, biso tozalaki na mayangani na biso bongo ya bamama, kokutana na kati ya dei mpona kotombola bamama mpona occupation oyo tozali nango ya bamona Luanda mpe makambo mabe nyonso ezali kosalama na République démocratique du Congo. Kasi bongo mesano, bandeko bazalaka bipai na bipai, bamama oyo basepelaka mpe kosunga Océan de la presse na kati ya lito azali kosala mpenza. Biso nyonso tozalaki mpenza kosimbana liboko na liboko po ete tosensibiliser bamama, po ete totelema, toloba solo na République démocratique du Congo. Kasi lokola leta moyini, leta assassin alingaka te, vraiment esali mpasi na libota na ngai, na libota ya Kabuya mpe na badei, na libota ya dei nyonso mpe pratiquement papa Enoke Ngila mpe na bino bato nyonso bolingaka biso. Soki mpe mwa ndambo ya bilili oyo nazoki na telefone te, oyo bokolanda sikoyo, mpe natindelaki yango lipasa na ngai ino ya CNT Live en direct atya yango mbelelo, tolingaki tobema bato ya lokuta. Atako na miso na bino balia ngando ino, lipasa na ngai, petite sœur propre Masola Fournier, bamama Nkoi, bamama Eve, bamama na ngai Tonga, bamama na ngai, bino nyonso mpenza, ingeta ingeta, mpe bolingai kondima te. Kasi tala mosala monene oyo tozali kosala, atako tozali kosala yango mpona tembe te, kasi ngai nalingaka oyo nalobi nakokisa yango, bandeko. Kasi ezali mpasi. Anita Babei Fokuyo Moto, Gi Mapendo wa bolingo, Gi wa Nzambe na molonga nyonso, Evi Mwamba, joyeux anniversaire na yo mpenza, mpo mokolo nalobi tokosala kaka na lombango mpo ete tozalaka na bino malamu. Tosouhaiter ata moke, atako mpasi mpenza ezwi biso, santé ya ngai mpe ezali malamu te, mpo ete lobi mobimba nalekisaki yango na libanda na kote ya Limbala mpenza na malili, coup de froid ezwi ngai kingo, makambo nyonso. Kasi mpasi ezali, botala kaka ndeko oyo, libota na ye ye kolanda ngai awa, yango nalobi aleka, bomona makambo oyo basase ya République démocratique du Congo oyo bazali kosala ngai, ndeko na bino mpe mobundeli ya ye ekolo Congo. Vraiment, plus ya 49 kilamba esako nkoi bokila lokonde fampekato mama Jawa, ezali mpasi mpe mawa. La reine Queen na mokitano Florence Matondo Bido na Angola mpe Gilo Mpenga na Afrique du Sud, bino nyonso bolingaka biso na Naelo Mpenga Gi mpe Merveille, botala mpenza ekomelaki biso. Mwana mboka, nayebi kozali na mpasi. Kabuya l'homme puissant, notre coordonnateur, mais meka koyebisaka bandeko oyo basungaka biso mpo bazali kolanda biso, mpe président papa Enoki Ngila, lolenge nini makambo oyo esalameli yo. D'abord, Océan, napesi mbote na balandi nyonso ya Océan du Congo. Oyo nakoloba, baoyo bayebi Kabuya l'homme puissant, ngai oyo. Lobi tozalaki na manifestation oyo mama alobaki fayoleka le 28. Tosali manifestation na biso, esili, mama abimi. Bamama oyo bazalaki wana ntango bazalaki na sentiment ya koloba na oyo mama asalaki mpona bango, na oyo mama asalaka mpona bango. Natie caméra, mama bazoloba, bazosepela, bazobina. Etaki wana mama ekei, nabima libanda mpo mpe naluka moyen nakende. Jeep moko eye wana parfumé, bato bazalaki wana bazalaki na tenue civile, balati baveste ya bango nyonso. Bazwi nga bango, bakotisi nga na jeep, balatisi nga eloko moko lokola saki na elongi ya mwindu, bakangi nga na elongi, bandi kokende na ngai. Ya bazokende nga na kati ya jeep wana, bazonyata, bazobeta: "Okoloba esika mama Océan azalaka, okolakisa biso esika mama Océan azalaka. Soki oboyi, tozoboma yo, tozoboma yo." Wana bazokende na ngai, bape naloba: "Nayebi te esika mama Océan azalaka. Mwana mama Océan, tokutanaka kaka na bureau, toya kosala mosala. Nayebi." "Oyebi, bozalaka na ye tout le temps, oyebi." Bazokende nanga, bazonyata, bazobeta. Bakomi nanga place basengi bakóma nanga, nazoyeba mpe biso bakomi nanga kita wana. Mosusu bazalaki azoba cuba etonga wana, cuba etonga, toboma ye te. Yango azolinga koloba te, mpo tolukaka mama Océan, tozwaka ye te. Bango nde bazalaka pembeni na ye. Akoloba, so alobi te, tozoboma ye na place ya mama Océan. Babandi kobeta, banyati nga na babuti na bango balataki. Naza na tolo nyonso, nazoka pasi na ndenge bozomona loboko, nakoka kutu osala mouvement te. Lisu oyo kutu nayebi te soki ekomona lisusu. Nzambe kaka asungaka. Banyati, babeti, babeti, banda bandi kobeta nga ya 18 heures ya lobi dimanche, banda bazwaki nga ti nayeba lisusu kutu teke na kozala bamona nayo se retrouve na 4 heures lelo lundi. Babwaki nga na échangeur, nde batambaka baye, batali na mikanda na nga, bamoni adresse na biso, babengi na ndako, bamemi nga na hôpital. Nde bomoni nazwi formation boye, mais naza vraiment bien te, naza bien te. Vraiment, bandeko balandi, ezali mpasi mpe mawa. Mpo na nini boye na mboka na biso? Tozobundela kaka mboka, bandeko na ngai. Mpo na nini makambo ya boye, Joseph Kabila Kabange? Mpo na nini makambo ya boye, Felix? Mpo na nini makambo ya boye? Mpo na nini? Est ce que makambo bino bozosala ezali malamu? Baopoza bayi mboka Congo, Bemba Gombo, Martin Fayulu Madidi, President Eli, bozali wapi ntango bato baza kokufa mpo na mboka? Ndeko azali na mpasi na lokolo. Tala sikoyo awa baye so kosala ye boye, nini bozoluka? Tozobunda kaka mpo ete Congo ezali na occupation. Toloba te, Nzambe ya lola amona bino. Soki makambo bozali kosala ezali malamu, tika Nzambe akumisama. Kasi soki ezali makambo mabe, lelo te, tufi te, ndele te, Nzambe akoloba. Merci na bino bato bolingaka ngai, bosunga biso, bosunga biso mwana mobali oyo azwa traitement. Vraiment, il faut kuyo moto Anita Babin, la humble servante mama Adele, bosunga. Jolie Kiyedi, bosunga. Bozali bayike ba mama Vava, ba mama Julie, ba mama Beatrice, mama Seraphine Luka, bozali mpenza ebele. Mwana mobali azwa soin mpo grâce na ye nde tomonaka bilili. Lelo oyo Melkim azalaka na montage, mais akomi mpe kojouer role ya cameraman. Soki abiki ekozala malamu, soki akufi ekozala mpasi, mpo ete océan de la presse akozwa problème na libota na ye. Tala ndenge Congo ezolukela ngai baproblème. Tala soulèvement populaire place ezomema ngai. Makasi nini nakozwa lisusu mpo nakende liboso ntango nazomona bato baza pembeni na ngai bazali boye? Ezali moko ya kolembisa nga. Nga moko mwana nga mwasi bakendaki kolanda ntina Angola ndenge abimaki koya koteka biloko na Lufu, bakangaki ye kuna. Heureusement ke tozalaka kaka bato ya mai. Lelo oyo abimaki, vie nini azomene? Nabungisa mwana nga ya 16 ans ntango kaka bato oyo ya ANR baya kokotela nga, babuki ndako ya pasteur mpo baya babimisa nga mwana nga asala crise. Bakende na Ngaliema centre ya mwana nga akufa. Congo olingi omema nga moko mobimba mpo okende na ngai? Nzambe tala likambo oyo. Kabila mboko eza ya yo te, Felix mboko eza ya tata no na mama no te. Tika Nzambe ya lola amona bino. Bye. Ale yaka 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 yako bine teko. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Eveneme Batike. Ok. Mwa ezalaka bien. Mwa distraction ezalaka bien. Sikoyo tolingi toyamba mama. Tolingi toyamba mama toyoka. Mama ayaka na sango ya bien. Ese moto moko aza na esengo koyamba mama. Maki zela na nsima mama. Soki olie sikoyo koyoka mwa pema. Eske moto moko aza na esengo koyamba mama? Ese moto moko aza na esengo koyamba mama? Biso abanda koyembela biso nzembo bazoba mama ye bisengo bisengo mama ye mama Océan. Tolingi toyamba mama, tozotika mama bato nyonso balonga na distraction. Yaya, otika na bato bazala kimia, bayamba mama na bango. Bamama moto mojali de moto mojali nazoka bino te de moto mojali wana ntango tozotemisa mama Océan azoya liboso, biso tozotema, tozobeta maboko makasi, maboko makasi, maboko makasi. Bamama moto mojali. Yambo naloba, natondi bino botondi. Ya solo bayike bayebaki te mpo ete tokanaki le 30 juin. Lokola bino banso boyebi ete makambo malamu balingaka yango te, nde le 30 juin elekaki lolenge esengelaki koleka. Kasi lokola tozali ba mama oyo tozalaka première institution na monde mpe epai ya Nzambe, tolobi le 28 esengeli tosepela mpo ete ezali mokolo oyo batondaka Nzambe, biso mpe toye kotonda ye na lolenge na biso. Yango napesi bino lisusu matondi mingi. Nzambe apambola bino, bino banso boye kati na esika. Kasi yambo toloba lokola deja bosi botelemi, esengeli tozwa mwa miniti moke ya mwa kimia, pamba te tobungisa bankoko bwa biso oyo na lokota ya lifalanse balobaka ba ancetres na biso oyo bakufaki mpo na Congo, mpe misusu ti lelo ngelo ezali te, cela veut dire cimetière bisika bakunda bango eyali te. Bandeko bayike babundi mpo na ekolo oyo. Pe ba ndeko mosusu le 30 juin batikaki biso lokola paluku. Ndeko na nga Rossy akenda bato bayike na kati ya deuil pe kaka na combat oyo bato basusu bakufi. Pe boyoki lisusu sango ya mawa oyo moko na biso oyo ayembela biso nzembo ya deuil abungisi molongani wa ye. Cela veut dire bango nionso baza kaka kokufa pona pasi ya Congo po ete ba hopital ya malonga eyali te. Maladi ezali kokoma soins medicaux eyali te, bakati ye lokolo mpe lelo atiki biso. Soki mboka ezalaki malamu, mbele akokaki kozua traitement oyo ekoki, mbele atiki biso te. Yango wana tozua mwa miniti moke ya bato nioso batiki biso, ba oyo mpe bazali na nzala, minioko, lopito, ba shege, ba kuluna, bango nioso bazali kaka bakufi na molimo atako bazali kobika mpo ete lisungi ezali te. Tozua mwa kimia. Mpo na kokanisa bango na etumba oyo bazalaki kobunda, kasi bango batiki biso. Ya bandeko na biso tokobenga bango banani? Batusi congolais. Ça devient une réalité. Bolanda cérémonie oyo elekaki na Minembwe en présence ya gouverneur ya Sud Kivu papa Azarias Ruberwa na papa Nyarugabo. Bokomona pe na kati ya armee na biso, na police na biso, bandeko na biso ya Banyamulenge baza na kati, bazolata uniforme oyo ya biso bana poto. À vous de découvrir. Commissariat territorial de Haut-Plateau est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite officielle. Je vous invite à passer les détachements en revue. Commandant de détachement, commissaire supérieur adjoint, Sogolela, Achema.